Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bosali malamu ya kolanda bansango na nzela Kin Live boye malamu bande kobalandi bansango na mukuse yango yo uta Kolwezi capitale ya Ituka ya Lualaba mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi aibi na ko inaugurer village ya congrès bâtiment ya gouvernorat pesal polyvalente ozali na makoki ya koyamba 1500 batu manaka ya kobota ya ofele ekomi na danger kolandisama na bozangi ya kofuta ba structure ya santé partenaire misusu bayebi na ko suspendre contrat kati na bango centre Monkole oyo uta août 2024 kino lelo nanu bafuta mate Kinshasa ekokoma mboka ya bagang te maloba ya vice-ministre ya justice Samuel Mbemba oyo aibi na ko lancer lundi 9 juin opération ya kokanga ba criminel auteur ya ba braquage pe vol en main armée simako contre le ville ya Kinshasa et colère des Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pendant sa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bosala biso confiance ya kolanda bansango na lokota ya Lingala na nzela Kin Live topesi bino mbote pe totombeli bino boyi malamu édition ya lelo ekofungwa mana bansango oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo akomi na Kolwezi capitale ya Ituka ya Lualaba lundi na molonga ina ye Denise Nyakeru aibi na ko inaugurer ba infrastructure misatu ezali bongo village ya congrès gouvernorat pesal polyvalente ezali na makoki ya koyamba 1500 batu. Kolandisa ma 12e conférence ya ba gouverneur oyo ekobanda le 10 le 13 juin na province ya Lualaba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi oyo akukamba milulu yango akomi mokolo mwalelo na province ya Lualaba elongo na molongani na ye Denise Nyakeru Tshisekedi na bokomi na ye na Kolwezi mokonzi ya mboka akendaki nanu kofungola nzela ya bobandi misala ndakisa na village ya congrès ndaku ya misala ya mbula matadi ya Ituka pe lisusu salle polyvalente oyo ekoki koyamba batu 1500 na maloba na ye Fifi Masuka atalisi ete ba infrastructure oyo ekoti na molongo ya misala ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Dignement et fièrement, je rends mes hommages le plus déférents à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, visionnaire de la reconstruction nationale en dépit de l'agression dont notre pays est victime. Je salue particulièrement avec force et conviction son rôle de commandant suprême des FARDC de la PNC pour sa détermination à défendre notre nation face aux ennemis et pour son courage face aux traîtres dont les masques tombent désormais aux yeux du monde entier. Simanaye Kotambola na ba infrastructure, ministre ya culture Yolande Lebe atondisa makina esengo ya komona ba infrastructure ya masano oyo culture ekolo Congo et silikozwa. Ce projet ambitieux réalisé sous le leadership du gouverneur de Lualaba, Madame Fifi Masuka Saïna. Cet événement marque une étape significative dans le développement culturel et artistique de la province du Lualaba, de la ville de Kolwezi et une infrastructure de plus pouvant abriter des activités culturelles de caractère international et national et promouvoir ainsi les créations artistiques. Boyeba ete mokambi ya ekolo akosala ba inauguration mususu na province ya Lualaba. Tolobi Tibukoyoka. Tikala na présidence de la République mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo amonisaki elongi na makita ya tuku zomi na sambo ya lingomba ya CEAC oyo efungolaki bikuke weekend eleki na Guinée équatoriale na tina ya kolobela ntombwama ya bikolo ya Afrique centrale na libaku oyo bokambi ya CEAC epesamaki lisusu na Théodore Obiangema bokambi ya mboka Guinée équatoriale. Esalemi na engumba malabo na Guinée équatoriale.
likita monene ya mbala tuku zomi na sambo oyo esangisaki bakonzi ya mboka elongo na bakambi ya bambula matari ya bikolo binso biyebizwami na lisanga oyo ya CEAC. Na kati na bango, mokonzi ya ekolo Congo Demokratiki Félix Antoine Tshisekedi ye akomaki na ntongo ya mokolo ya bofongoli milolo mina. Na kokita na ye na mpepo, mokonzi ya ekolo Congo Demokratiki ayambamaki na mokambi mbula matari ya ekolo Guinée Équatoriale oyo azalaki ye mokote kasi azalaki na ba ministre ya ekolo RDC. Na oyo esika bayimboka Congo Demokratiki oyo bavandaka na malabo bango pe bazangaki te bayaki ebele pona kopesa mokonzi ya ekolo na bango mbote. Kolongwa na libanda ya pepo Félix Tshisekedi na lingomba na ye bakumba makikino na ndako ya mosala ya Théodore Obiangema mokambi ya ekolo Guinée Équatoriale bisika wapi bango babale babetaki masolo mbunzu na mbunzu. Na ngonga ya 14h nde milulu monene oyo efongwamaki bato minei bazwaki maloba ya suka ezalaki mokambi ya ekolo Guinée Équatoriale Théodore Obiangema o azalaki lokola mokambi wa yambo ya lisanga pe milulu mina. Sima ya maloba na ye bakabonaki na makita misato bisika wapi banso bafandaki na bamesa pona kozwa biyano ya solo na o Itali libombo ya bikolo binso bezwami na kati ya Afrique Centrale. Likita oyo ezalaki na tina ya koluka politiki ya ntombwa ezalaki mpe na mama ya likambo ya kobomba mpe kotombola lingomba ya CEAC na tina ya kotisa bikolo mpe kotombola bikolo binso biyebizwami lisusu na kati Afrique Centrale. Kaka na likita oyo basili kozongisa bokambi ya CEAC na maboko ya Théodore Obiangema mokambi ya Guinée Équatoriale na oyo etali bosenga ya ekolo Rwanda ya kozwa ebonga ena Didier Manzenga Mukanzo atalisi ete ekolo Congo Demokratiki etelemelaki bosenga bona na motema moko na komona ete ekolo Rwanda yango nde ezali koboma pe kobundisa ekolo RDC. Banso bazwaki mokano ya kopesa ebonga pona mubu moko kaka na Guinée Équatoriale. Tolobi ti bokoyoka. Ministre d'État ya Justice pe garde des Sceaux Constant Mutamba akobika te na likambo o bazali kolandela ye ya moyibi ya misolo ya botongi boloko ya Kisangani. Na koyoka communication ya Assemblée nationale ya lundi 9 juin 2025 et monisami polele ete mabunga oyo PG ya cour ya cassation azali kolandela ye ezali bosolo. Du paiement, il est incontestable que c'est sur l'ordre de paiement numéro 856 bar CAB bar ME bar MIN bar GES bar CFE bar 2025 du 16 avril 2025 du ministre de la Justice que la somme de 19 900 000 $ a été débitée du compte du ministère de la Justice Frivao vers les comptes numéro 0500 0501 0102 48 45 401-28 US $ ouvert en les livres de la Robank, autre que celui désigné dans les contrats du 14 avril 2025 et c'est sans avenant. Signalons à nouveau que le compte ayant reçu ces paiements n'est pas un compte séquestre, mais un compte courant, ouvert pour le besoin de la cause et les fonds y logés sont la propriété exclusive du titulaire du compte. Le fait ainsi relaté, imputables à M. Constant Mutamba Tungunga, sont constitutifs de l'infraction de détournement des deniers publics. Ensuite que les dépositions de M. Constant Mutamba Tungunga n'ont apporté aucun élément de nature à infirmer les charges recueillies auparavant. Bien au contraire,
Ces explications ont davantage clarifié la matérialisation des faits mis à sa charge et son intention manifeste de détourner des fonds publics. Troisième jour, il y a audition, il y a ministre d'État, il y a justice, il y a procureur général, après il y a cour, il y a cassation, ministre Constant Mutamba. A Koki Koyeba Mbanonaye lundi 9 juin 2025, sima il y a audition na APG firmé Vonde Mambu. Kasi na koyoka banungu na couloir ya parquet, après il y a cassation. Constant Mutamba a Koki Kozala a signé na résidence surveillée. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya suku ya seba kelimi beko Vital Kamerhe amatisi mongongo pona ko telemela likambo ya bozangi kofuta basali ya leta na biteni oyo ezali occupé na batomboki. Na plénière, Vital Kamerhe atalisi ete ezali kopesa bandeko pasi mbala ya mibale. Ezalaki na plénière ya Assemblée nationale, sima ya motion ya moko ya badepute ya Est ya République démocratique ya Congo, nde mokonzi ya Assemblée nationale amatisaki mongongo na ye pona kotelemela non paiement ya ba agent ya l'État oyo bazali na ba territoire ya guerre pe kobo ya discrimination na balolenge na yango nyonso. Mokonzi ya Assemblée nationale atalisi ete kobo ya kofuta bango ezali kobakisela bango pasi pe kopesa image ya mabe na badongolo misro ya mboka Congo. En ce qui concerne les agents, il ne doit pas y avoir de discrimination. Les agents de la RVA comme les enseignants ou les agents de la SNEL ou tout d'autres agents qui se retrouvent dans les territoires occupés en guerre, vous allez affliger à ces agents une double peine. Non seulement ils sont sous occupation et lui vous coupez les salaires. Et si vous coupez, cet argent va où? Et ceux qui sont arrivés à Kinshasa, pourquoi ils ne sont pas payés? Pourquoi alors on continue à payer les enseignants? J'ai vu qu'on a réceptionné le mal des examens d'État à Goma. Il ne faut pas que nous-mêmes nous donnions l'impression que nous avons déjà sacrifié une partie de notre territoire. Si on continue avec ce genre d'agissement, les occupants là-bas, avec l'argent de la République démocratique du Congo, jouant sur la naïveté de la population, vont prendre cet argent et vont construire des hôpitaux et des routes. On finira par dire, ah bon, il vaut mieux rester avec ces gens plutôt que de rentrer dans le régime du gouvernement central. C'est très dangereux. Boyeba ete, ekokisi basanza motoba, oyo biteni ya République démocratique ya Congo ezali occupé na ba rebelle. Na lolenge oyo, tokoki koloba ete ba agent à l'État baza pe impayé pendant sanza motoba. Tolobi Tibokoyoka. Nangambu na vice-premier ministre intérieur et sécurité Jacquemain Chabani aebaki na kosukisa milulu ya boteyi na ntina ya kokela mangomba ya bokengi na biteni pe binguma nyonso ya École Congo démocratique ezalaki dimanche 8 juin 2025 na Libaku ya Mateya ya Suka oyo epesamaki na ba administrateur ba chef coutumier pe ba bourgmestre ya etuka ya Lualaba. Nakokita na ye libanda ya pepo ya Lualaba sima ya nzanga ya dimanche 8 juin 2025. Jacquemain Chabani, ministre o atalaka mambi ya Mundelu Mboka, ayambamaki na Fifi Masuka Saini, moyangeli ya etuka, elongo na bakambi, ya bituka misusu mpe, bakambi ya ba assemblée provinciale, mpe ba ministre ya intérieur, ya bituka nyonso ya École Congo démocratique, oyo bazwamaki na Lualaba na tina ya likita ya zomi na mibale, ya bayangeli, ya bituka na École Congo démocratique. Jacquemain Chabani azwaki ba honneur militaire mpe akumbamaki na esika ya milulu ya bosuki sikelasi ya bokeli ba comité provinciaux et locaux de sécurité tina ya mateya oyo ezalaki ya kolendisa bokengi na biteni binso bya École Congo démocratique.
boyeba ete ba bourgmestre ba chef coutumier ba administrateur ya ba territoire nde balandaki mateya oyo na mikolo misato. Na libakulina Fifi Masuka Saini atalisi esengo na ye liboso mbula matari ekolo Congo Démocratique na komona ete ye azali kosala manso pona kotia bokengi mpe kobatela bayimboka bisika binso bazwami. La signature du décret numéro 22/44 du 6 décembre 2022 portant la création, organisation et fonctionnement de comités provinciaux et locaux de sécurité constitue une avancée majeure dans la mise en œuvre des mécanismes de gouvernance sécuritaire de proximité. Ces textes ainsi que ces mesures d'application traduisent de manière concrète la volonté du gouvernement de répondre à l'obligation constitutionnelle de garantir la sécurité des personnes et de leurs biens, ainsi que de préserver l'intégrité du territoire national. Azangaki lisusu te kopesa longonya na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi pona ba effort nyonso azali kosala na tina ya kozongisa bokengi na ekolo Congo Démocratique mobimba. Tolobi ti bokoyoka. Kinshasa ekokoma mboka ya bagang te. Vice-ministre ya justice Maître Samuel Mbemba Kabuya abeti loboko na mesa lundi 9 juin 2025 liboso ya bapanzi sango wapi ayebi na kolancer opération ya kotia maboko na ba criminel auteur ya babraquage pe ba crime à main armée. Lokola maloba ya mokonzi ya mboka ezalaka na kilo ya mobeko, mitindo chef de l'État Félix Tshisekedi apesaki na liangani ya 46e Conseil des ministres na likambo etali kosukisa ngala ya phénomène braquage pe banditisme à main armée na Kinshasa. Ministère d'État ya Justice pe garde des Sceaux na nzela ya vice-ministre Samuel Mbemba Tanda Kabuya asili koyanga na lundi 9 juin 2025 na bakambi ya pouvoir judiciaire na tina ya mikano esengeli kozwama liboso ya bapanzi sango atalisi ete ministère ya justice akokokisa etinda na ye engebene mitindo ya tata mokonzi ekolo. Touti kozala na réunion na ba magistrat ya parquet na ba juge tokutani na bango pona kopesa bango maloba ya tata mokonzi ekolo magistrat suprême son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kouta na conseil des ministres elobi boye esengeli kotelemela makasi kolandela na justice bato oyo bazali ko boma pe bazali ko yiba na kati ya ville ya Kinshasa na mandoki kosambisa bango na esiko makambo esalemi babengi yango na lopoto audience foraine pe tango bakozala condamné kolandisa mobeko ya mboka epai ya ba juge esengeli kotinda bango na baboloko oyo ezali libanda ya ville ya Kinshasa. Elinkoloba bazuzi bakosala mosala na bango ministère ya justice pe kosala mosala na yango. Maître Samuel Mbemba abengi bakino ya basi pe mibali ya kodénoncer basispe pe apesi mise en garde na batomato imangongi pambate bako subir rigueur ya justice. Tosengi na ndeko nyonso tata mama ozali na ville ya Kinshasa elenge mouvement nyonso komona ezali suspect signaler yango na sous-commissariat o ezali pembeni na commissariat o ezali pembeni na parquet o ezali pembeni. Tolobi boye na bandeko oyo bazali kosala makambo oyo ngonga yangoyo oyeba ete ozali tata ya bana ozali mobali to mama ya libota ozali na bandeko oyo balingaka ope baningi bamona na liberté soki bo continuer ndenge bino bozali motema mabe justice pe akosala mosala na ye na lolenge oyo elongobani ville ya Kinshasa ekokoma ville ya bagang te kobanda lelo oyo ako continuer akomona oyo koyela ye kolandisama mibeko ya mboka na molongo ya ba ministère ya gouvernement souminois oyo ezali concerné na etumba oyo vice primature ya intérieur pe sécurité vice primature ya défense nationale pe ministère d'état ya justice pe garde des sceaux tolobi Tibokoyuka.
Na lobaki yango na ebandeli manaka ya kobota ofele ekolo Congo démocratique ekomi na danger kolandisama na bozangi kofuta ba structure ya santé partenaire ya programme kati na bango misusu ba bandi déjà ko suspendre ba contrat ndakisa centre Monkole oyo uta août 2024 kino lelo nano bafuta mate. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba service ya renseignement militaire baebaki na kocha maboko na 30 kg ya cocaïne oezali na motuya ya $1 million américains ezwami na ndeko mwasi na kombo ya Cécile Assoumani oyo kino sika azali kokoba koboya ete ezali ya yete. État-major ya renseignement militaire ya Bichungobila etiaki maboko na 30 kg 893 grammes ya drogue oyo ezali na motuya ya $1 million américains. Putulu yango e bomba makina kati ya ba haut-parleur, ba bol ya plastique pe ba sac ya bilamba. Kolandisama ba information oyo ba kondi ya service ya renseignement ya Bichungobila bazwaki. Drogue oyo e wutaki Brazzaville ezali bongo ya ndeko mwasi Cécile Assoumani oyo azali na maboko ya bakonzi ya la police. Putulu yango nyonso bapanzaki yango liboso ya haut magistrat militaire, ya conseiller juridique ya chef d'état-major ya renseignement, pe ya ba officier ya forces armées. Pona ndeko Cécile Assoumani oyo bakangaki, drogue yango ezali ya yete. Kasi ya muninga na ye na kombo ya Edi oyo asengaki ye lisungi akatisa biloko na ye. Moi qui m'avait demandé de récupérer son colis. Et puis j'ai accepté. Après on m'a appelé qu'il y a une police, est-ce que tu peux récupérer? J'ai dit oui. J'ai un ami qui m'avait demandé de récupérer le colis. Je suis arrivé au nom du colis en question. Il y a des histoires de la drogue et tout comme ça. J'ai dit ça n'appartient pas aussi. Il n'y a pas de problème, on peut partir. Ils sont venus. Et puis on m'a dit non, je suis coupable parce que pourquoi j'avais accepté de récupérer le colis que je n'ai pas vérifié. J'ai mené de Baba et Kinshasa. Boyeba ete Cécile Assoumani akozala bongo transféré liboso ya bisambiselo oyo esengeli pona kobika kanda ya mibeko pe pona kozala ndakisa oyo ekobangisa batu oyo bazo sala trafic ya drogue tope ya ba stupéfiant mususu. Bandeko oyo basalaka mibembo esengeli na bino kotika komema ba mikumba oyo boyebi moto na makolo te. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Koma kolo lopango na $1,500 ya pamba kasi okofuta be $500 mosusu ekolanda moke kasi soki olingi okoma patron babus ya sika 00 km ezali kopesama na niongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Kokoma kolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place. Ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tol, pe ba forage pona kozwa mai, ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs, na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada, mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke
Moto ya 2 pneus na $1,300, avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance $2,000 aux moto na yo. Mususu ko futa moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population. Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Na bansango ya Masano, match amical international, ba Léopard ya École Congo démocratique, baibaki kolonga na 3-1, ba Bareya ya Madagascar, na match o betamaki na stade Orion na Mboka Front. Ba Léopard masculin football bazali déterminé pour na kotombo la bendele ya École Congo démocratique, na Masano ya ndembo ya makolo tope Coupe du Monde 2026, oyo ekobetama na États-Unis, Canada, Mexique. Natina ya komilengela malamu balakisaki bokasi bwa bango liboso ya ekolo Madagascar mokolo ya lobi na engumba Orléans kuna na ekolo France bisika wapi mingete misato na lioko nde ekabolaki bango na bayi ekolo Madagascar. Lisano oyo ebetami na Orléans na France emonaki Simon Banza na Yohan Wissa koningisa file ya bayi Madagascar na 27e minute, 33e mpe 68e minute. Boyeba ete lisano oyo ya lobi ba Léopard babetaki malamu penza ko banda na ebandeli kino na suka na yango koleka ndenge babetaka na masano mosusu. Libanda ya Coupe du Monde 2026 lisano oyo esalemi na tina ko milengela malamu yambo ya kokende kotalisa lisusu elongi na CAN 2025 ebongisami na ekolo Maroc. Tolobi Ti Bokoyoka. Kotanga na Europe ekomi pete pona bilenge ya Congo démocratique na bokasi agence de voyage Tour du Monde service oezali ko pesa facilité ya inscription pe ya visa d'études na ba congolais nyonso. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique ekomi pete pona bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique natina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde service po awa okosala choix université yo moko pe agence eko facilité yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki si pour na ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Totikala kaka na oetali masano ya ndembo capitaine ya ba Léopard École Congo démocratique Chancel Mbemba Mangulu atalisi ete akosukisa contrat na ye na Marseille le 30 juin 2025 ezali koya na maloba na ye mobeti ndembo ya École Congo démocratique asepeli na expérience ebaki na kokabola na équipe française. Mon contrat ça termine le 30. Après quand ça termine je dis merci à Marseille et merci à tous les supporters de Marseille. Moi j'ai mouillé mon maillot et Dieu m'a permis de rentrer dans l'histoire du club. Et j'ai fait des saisons merveilleuses, je n'ai pas triché. Et je souhaite de bonnes choses à tous mes collègues et à tous les clubs. Et je sais très bien, moi, mon histoire
s'arrête les 30. Et j'espère il y en a encore les défenseurs, les meilleurs défenseurs plus que moi, on va venir à Marseille. Le plus important, aller Marseille, on est ensemble. Trop frustré comme de cette saison dans le loft? C'est la vie, la vie c'est comme ça. Le plus important, moi j'ai gardé le calme, j'ai resté professionnel, j'ai respecté les clubs, j'ai respecté mon contrat. Dieu m'a permis, la santé, mon corps il ne m'a pas trahi, je suis à 100%. Personne n'y croyait à moi. Et les coachs et tous les peuples congolais croyaient à moi. Il fallait que je travaille à fond pour garder le cap très haut possible et l'aventure ça va continuer. Amen. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live Suki Awa, tozalaki na sengo ko présenter bino ango. Na kombo ya équipe technique et rédactionnelle, totondi bino botondi sima caméra. Ezalaki Gindombele botikala na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.